yoken ti lelo wala ra chez les parents oko sabatu ke no somba lupango yo somba lupango yo binde ba somba lupango yo toi tu es un illettré ken tu es un illettré tu es un connard toi hein ken tu es un alphabète ken tu es un alphabète yo bétende ba ti titre na YouTube o yo bétende nge ba formule ra phrase moko na français yo ken fais gaffe. Parce que yo le rôle à yo moi na moi si oh yo yo Jaël yo lelo lingo telemo lo bananga yo vraiment yo lelo telema yo ba bengano e pa Roger Ngandout ba bengano e pa ya Roger Ngandout yo ko bota yo soza moi si zwa zemi bota banzi mayo et loko longolo na ndako ya Roger Ngandout po o bota raté ba voyage ba frère d'ici dans okendo kendo te kasimat yo Jaël yo ko sa save yo komi ma save yo la save yo. Yo la rana CV yo Jaël. Ata po ba ngajo ta na cabine, yo la rana CV. Ata na di gablo, yo la rana CV. Ko ko sa la main fort topé à puis na yo. Toi tu sais écrire toi? Hein? Illettré analphabète que tu es. Tellement ba da pambala pambala oyo. Bino micro et comme ko sa bino. Micro comme ko sa bino. Hein? Micro comme ko sa bino. Ngana sala la ba jeté, ngana kenda rande na gerti na suka. Na yo petu na nyama ko. Yo nyama mbua. Nyama musenzi. Kona. Tala yo nyama ko. Nga la ka masa na ote. Ok, na la ka masa si. Tala, so ki fali pou pa edika ote nga la ko edike ote seriezman. Yo. Mwano ya matoi bakata. Yo. Na mwande tu la problème a moutou ha. Honorable maléré. Candidat maléré, fais attention. Peki sa entourage non, eko sorte. Na moi si non, ma bata. Nga na moutou na binote. Papa chéri, a l'équipe na musique candidat maléré. Na combo, yo na sala combo, yo sala combo na mboko. Yo bête musique na mboko. Ba Jean Goubal koutou, ba ekoutou sima. Mais azu a l'équipe, Sony y, candidat maléré. Candidat maléré. Bo bête ara musique. Bolembi musique, le mokima na parlement zonga wana musique. Koko moko boye. Bino bata wenze, ngana pa cho refite. Na ko beta bino ko banda na koko tila se na ko beta bino tala. Na lingano ba jete. Na linga ba jete. Kongo bisengo. Kongo bisengo. Fani bongende. Kongo bisengo. Exactement. Plaisir y a trop à Kongo Bisengo, celle de la Bissot. On voit ce qu'on va faire. On voit les informations, les pâtres, on voit les informations, la faute. Kongo Bisengo. Kongo Bisengo. Kongo Bisengo. Fanny Bungende. Y'a balé. Kongo Bisengo, on est ma cambo. Kongo Bisengo. Fanny Bungende. Voilà. René Abir est très fâché. Je suis très René Abir, mais cette fois-ci, il faut que nous brisions le silence avec un pacte d'idéologie. Ken Piana, je te mets en garde. Respectez nos libandios. Vous comprenez? Moi, les bandios, nous devons respecter les bandios. Nous Abir. Ngano toi niveau monte peut tout tikala jamais koza la niveau moko na lekyo na stabilité ya vie na yo na journaliste wana ya mbala ya frigibo ya connard wa uta soki pe wapi na Zimbabwe botele mabosanga na bosale mission beketa nga kombo na so botete kombo na nga nemde ba mission ne talami wa aventurier yo ken ti lelo wala ka chez les parents. Oko sabatu ke no somba lupango yo somba lupango yo binde ba somba lupango yo toi tu es un illettré ken tu es un illettré tu es un connard toi hein ken tu es un alphabète ken tu es un alphabète yo bétende ba ta titre na YouTube o yo bétende nge ba formule ra phrase moko na français yo ken fais gaffe ngana masa na onté non je te mets en garde. Yo na petu en agiress, je vous mets en garde. Ba musicien na bino na pambala pambala, on a ba pesa bino tetu, on a pas chez moi. Ozoka,
Moi, je suis là, je travaille pour hériter Watanabe Totori na Tembe à l'équipe na ba leader na bino na bozalaka na bango wana. Il y a des gens moi depuis Congo banda musiciens li bandia ça la musique simba na mboko. Hein? Fais attention. Fais attention. Déjà ba vérité tout d'être yebi. Bolito bi misasu ba vérité ni. Ken ngana muto yo koloba mabe na ngate na internet. Ngana muto yo kotele mato finga de kutozana wa mutu mo bekeno ofanti boy oloba no tenzambe merci. Félicitations na René Abiri. Quand même na Bali. L'équipe nationale wana tozala kiwana. Ti lelo trouble e kota poto kande po na bala mo sia danger. Mo sia leki na bango tu na kitoko. Ko bandana numéro 1 ti na se. Muto kotele ma aloba azate. Moi c'est bongande na libala. Sko yo le rôle yo mwana mwasi oyo yo Jael. Yo lelo lingo telemo lobananga. Yo vraiment yo lelo telema. Yo ba bengano e pa Roger Ngandout. Ba bengano e pa ya Roger Ngandout. Yo ko bota yo. Soza mwasi zwa zemi bota. Banzi mayo. E loko longolo na nda kwa Roger Ngandout po o bota raté. Tika ba complication no komo lo balobi la batuna internet ko note bo e bobete ngana botaka nga rena birnazem puissante na botaka e olinga na botozemi olinga nde na chozemi okoki malikate okoki malikate Sony Sony bomoni Sony ndenge salara Sony okoki malikate okoki kenite okoki malikate alolingo zongelanga ngana ko redresse otele la ba petio. Yoza sans vie ou sans forme, oza CVT. Yo Jael yo ko sa CV yo komi ma CV yo la CV yo. Yo la kana CV yo Jael. Ata po ba ngajo ta la cabine yo la kana CV. Ata na di gablo yo la kana CV. Ko ko sa la main fort topé à puis na yo. Toi tu sais écrire toi. Hein? Illettré analphabète que tu es. Tel nga bada pambala pambala oyo bino micro e komo ko sabino micro komo ko sabino hein micro e komi ko sabino nga na sala ga bajete nga na kenda kande na gerti na suka yo to ebe yo bazwa ko le roi danser zat outi danser stika na ki danser ki danser e simbite yo sala ba succès la danse loko la bibisia yo bin yo bin na ba podium loko la ba mama na biso an kalamba je salue mama pasteur na minute ya komane mama pasteur danser za bongo la mutema komane mama pasteur mama an kalamba yo sala pe musene pe na ndenge solo fierté na kati Europe yo le ki ba bête sauvage yo ba chona ba danser yo kokobina yo bina wapi Sony yi ko tous les sala ra passia. Le loco mi lobi na mobali, le lobi yukuno komi na mobali. Oh moi c'est ndeni. Oh moi c'est ndeni. Azo azata mesure te ya remettre sérieux na propre vie na ye. Yo ken. O telemela Blanchard Moussaka. Toi tu as quoi toi ken? Ken toi tu as quoi pour te mesurer avec moi na yo na jiresse. Vous avez quoi vous de là? Vous avez quoi vous de là? Tala oko meka oleka suna TV. Au zwanga ma ben na ndenga osakana te. Oko meka yo ken yo wala longole lamba la ki sabatu bien poitrine nao ozana ba loto na nzoto na ndengo sande dingano to bandi musale internet na la ki siyo nde ba lobara banini tout ça ngana ebio bien wala na ngiringiri ofutela na ngiringiri garantso bo fanda na ngiringiri ala mbongo na ngaya ndaku mbongo na ngana se sacrifia po mutu na nga azala bien lokola na bana bazotelenga na lobi mwa sala la lobi mwa sala la awa yo olo bake baye babali si René Abiri ben oui nga quand même yo za mukolo na ngaya musika yo ken piana ngana mwana mukie makasi do ngana okutu do naza mwana mukie makasi na ndenga osara do mwana mukie donc jeune garçon nde naza yo sikoza mukolo na nga ya dega ya ndenga osara na te vivite mbongo mbongo te santé santé te elamba elamba te ba voyage ba frère d'ici dans okendo kendo te kasimat au finga jazz yo moko ngana to premier voyage do okenda frère d'ici ngana zala. Ce qui tembe to tuna ba Jimmy Belau. Ce qui tembe to tuna ba Jimmy Belau musalo ke ndosa na Afrique, c'est premier voyage na yo. Ba beta yo na makembe se ozonga e abiri no ka mukongo pass olelalela mukongo yo kani. Olelalela mukongo yo kani na mukongo nao.
fais attention. Rena bira muto ko swana na ite. Rena bira muto osimba ite. Ngana ite le roi pacho pacho olemba na yo mais ngana olemba ka o jamais. Guerre sera guerre et pas là pas de négociation. T'es là bas ventir au bossa sur internet. Toi tu es journaliste toi. Moi je suis un journaliste bien formé de profession. Je suis un journaliste bien formé de profession. Na tangele yango chiki na côté le long bani. Toi tu es un alphabète. Toi Ken, tu as passé par où? Qui a été ton dirigeant toi? Toyebi ozalaka ancien patron na yo na chaîne morobe songolo na kin awa abetande kona mwasi makembe se ponde kona kende poto toyebi ba vérité wana yo tele mananga ndeko no chel na poto ndeko na yo chel na poto yo ken ndeko no chel na poto a se faire baiser se faire baiser se faire baiser tindelo bambora malédiction vivite bo progresser yo mona mama nanga tela vie mama nanga na vie mama na bino. Bah méchant musubo pe c'est à la fait attention na yo petu na nyama ko yo nyama mbua nyama musenzi kona tala yo nyama ko nga la masa na ote ok na la masa si tala so ki fali pou pa edika ote nga la ko edika sérieusement yo nyama ko yo famille no ba yebeta ndeba bimsa 500 francs pou pa bimsa mutuna atana société yo famille no nyama ko ba yebeta ngana na do bakango na prison et puis na ko modir yo nyama kor yo ngana lala te butu mo bimba butu mo ino kende ya otambola par ci par là na tungisa ba wili mushenyi na tungisa be ritse otana be po ba pesa quelque chose po ba bimisa et ritse otana be yemo kwa bimiso na kata prison na kende boss goga pesa la yo za ta na famille te nyama kor tika ba tumusuba loba yo ko loba na ngata. Yo nyama kor, tu n'as pas la famille. Tu n'as pas une base. Même intellectuelle, tu n'as pas ça. Tu ne peux pas se mesurer avec moi. Toi, monsieur nyama kor, fais attention. Arrête. Va dormir. Parce que dans mon avis, beaucoup ça va tout trop. Bino moninga na la complexe artiste et musicien. Bino moninga na la complexe musicien. T'as la sofali pour pas édiquer au tenir ma cor. Ngana kodi édiquer yon a nenga au saranate. Bah kanga awa yebo yebino kas yebino yon nyama cor. Yomo no yebi kaya famille na yo. Yon nyama cor yo yebino yomo yebi etaya famille na yo. Nenga bo souffrande bo kemba. Maman a bino abe nganga na téléphone. Oh le la yaya, s'il te plaît, salamwa quelque chose pour nande kona bino. Yo zala wapi. Moi sinon à la rawapi, ken piana. Yo za la rawapi, moi sinon pas à la rawapi. Nga noto kabwana pona retira mbongo na nga garanti bo panza na yo na moi sina bana. Ozo mwana batu okomisae, okomisae instrument sexuel na yo abote la kobana. Yo binde ba onora moi si, yo binde ba komba komara lettre otinda na famia moi si. Eh, tala ken, moi j'ai mes diplômes, hein? Plus que toi même, plus que na patron o ya forma yo. Fais attention. Fais attention, je te dis, fais attention. Yo, moi non, y'a ma toi bakata. Yo, normalement, tu as le problème à moutoua. Talanga no bien. Talanga ma toi nanga bien. Na soit nana batou babotama norme, na soit nana ba handicapé. Yo, za handicapé. Ozo kompa, na fingi ba handicapé. Na fingi ba handicapé. Na fingi ba handicapé te mais yeba ke no ozali handicapé ko wanga na ngoti. Ozo comprendre. Siko yo tala je vais commencer à vous régler un par un. Parce que mes chers ans, méchant ezali. Na pesi bambote ya trop. Na batu balinganga trop. Ya Willy Mushenyi le véritable code mondial. Le patron des patrons. Merci beaucoup à toi. Na bossa nyote eloge mouya ya depuis Coventry Cornelia Dusi du 20 mois si atembe Rena Biraza moto na tembe bo mata bo kita je serai toujours là avec Héritier Watanabe artiste et musicien du moment o wa pe o sala masolo correct allez qui tous les musiciens ya Congo na mbongo Héritier Watanabe leki bino ba musicien nyoso bo tala nga bo tsana mituna bino wala ka patron te wala ke lo côté Héritier Watanabe allez qui ko banda na bino ba ta ba légende ti ko kita na bébé chanda bozane lo côté wa ba ta pas si bozo souffrir ba n'importe quoi bo bete la ba musique salité fandate
kalate mi ange mi demo ezo bima. Na lobi be album yerite watanabe o ezo bima eko sim avec impact na idéologie. Biso to contrôle ba demo te. Soto sala rande musala o betende musique. Pour bétendre musique. Et puis Dédé, honorable Maléré, candidat Maléré, fais attention. Peki sa entourage non wana eko sorte. Na moi si non wana mabata. Ngana mutu na binote. Ngana mutu na binote. Yo de mona ngana ndaku na bino na yolia. Mabata yo bino olamba. Mabata je m'adresse à toi yo bi kolamba. O mona entourage na bino wana. Na mobali non wana ya villageois. Mobali nona villageois wana o ayebya ta ko yemba te nzembe orchestre mobimbe zanga mbong ezanga nzembe ko beta na boîte ba patron ba telemi n'importe quoi voya ko distraire ba tuna musique papa chéri a lekyo na musique papa chéri a lekyo na musique candidat maléré na kombo yo na sala kombo yo sala kombo na mboko yo beta musique na mboko yo ba Jean Goubal kutu ba ekutu sima mais azu a lekyo soni i candidat maléré. Candidat maléré. Bo betara musique. Bo lembi musique. Loki mala parlement zonga wana musique. Koko moko boye. Bo peki sa ba entourage na bino wana pambala pambala wana balandaka landaka batu pona ko menacer batu. Nga oya ko ya ko menacer nga na ko bete na nunga moko nga na pa choix refite. Na lo bana bino bien. Bino bata wenze, ngana pa choe refite. Nako beta bino ko bandana koko tila se, nako beta bino. Tala, nalingano ba jete. Nalingano ba jete. Yo ken, n'explique yo. Non linga vraiment touche moi si non trop te. Parce qu'elle a pese mbongo alambe langa biloko na liye, na boya ba tchelo biloko na pale. Parce qu'elle a mbongo na ngamwe wuta na na poche. Banana eske bala no banana. Banana nanu, banana eske bala ka banana yo. Impuissant. Ma beauté lio banana nda kupo fanzi. Banana bala banana. Yo alaka wapi, moi sinon alaka wapi. Yo ozalaka wapi, moi sinon ozalaka wapi. Instable. N'importe quoi. Bon mekalisus. Merci à trop. Na ma Chantal Mampouya sans difficulté financière. Na pessimbo théâtre. Sinza Kapashi. Le général. Grâce Mbizi la sexy. Rolanda nga René Abiri cardinal. Pessi bambo tetro na bato to solana bango bia bato ba sa microbe et venanga l'international Roger Ngandu papa chéri le bin adam otopamba fait rigole la Jésus de Niance ya oloba trop ezalité René Abir toujours et toujours mbanga na mbanga Glody Kabasele Ibaka nef derrière la caméra. Merci beaucoup à Christian Mukenzi Touré, le patriarche de l'internet. Merci beaucoup maman Mimi Mujeka, maman la Chris Kalanda, Paola Schengen Kilo à Londres. Moi, si on s'en va tout à temps qu'on est là pendant une année. Mon thème fleuri sa ombo. Merci beaucoup. Tukutani. Boucle. Congo Bisengo. Congo Bisengo. Fanny Bongende. Nous suivons Congo Bisengo. Exactement. Bien sûr, il y a trop. La Congo Bisengo, celle de la Bisso. Fanny Bongende.